ezali perte pona nini esengeli babungisi moto munene babungisi mutu na bango dans ce cas na koyi kolimwa te sa kozala na ba congolais sa kozala na ba africain pe monde dans ce cas nazali mutu na kati ya bato sikoyo soki nazali koleka te bato oyo kasi balandaka bato baza na posa babokono na bango esila bakomona nga ndenge nini na lolenge wana nde tozali kokende mpona kosala me kasi mpona koloba na kokota na zamba tokotaka na zamba ngonga nyonso neti awa toutaki kokende kuna esika tokendaka kolona bisika banjete na biso soki lelo yo ozali kaka médecin ya ville bongo okoyeba bakisi ndenge nini tozali kaka médecin ya Kisasa te nga naza d'abord médecin ya mboka ya RDC ya mboka d'abord bino polobaka keo bato ya mboka biso tolobi te médecin ya solo esengela koma na mboka na ye esengela ata na banjete na ye esengela ye bazamba na ye esengela maîtriser environnement na ye soit boza contre bato bazokata banzete pampama na bamboka bino boza contre en tout cas epai na ngai soki nakuti mutu aza kokata nzete il faut kokanga ye mpona nini premièrement neti ndenge tozali koyoka bainformation neti par exemple côté ya territoire ya Benadibele bachinois bakomi kokoma kuna baza kosomba kisi oye na nzete moko ezali epa na biso kuna opesi sak apesi yo $50 oyebi ke bata ndenge wana na zamba na nga automatiquement il faut akota na justice mpona nini baza na droit ya kokotaka na bazamba na biso te mpona nini bango balobi medecine na bango eza makasi ndenge nini bazozwa banjete te balona ya bango banjete na niveau ya poto balona epa na bango na Chine comme ça biso toza na banjete na biso ekatama nanu te biso tobunda nanu tobimisa ya biso moko ekeno bango baya kokataka yango na seka biso toza koboya baindo bango moko bakolo mboka ba congolais bakata banjete pamba te bongo nde ba chinois na mindele tondima bakota na mazamba na biso en tout cas ekozala kolansa appel na au moins na bakonzi na biso nyonso batala pe likambo yango ezali pe information na pesi bango na côté ya Benadibele ba chinois bakomi kozwa bakisi kuna mpe bazali ko population ezotekela bango mpe bango bazokata banzete population aza kotekela bango dès que ozu 50 boko tekeza mabe bukumu te mais ya koti apesi ake kosomba na ye dès que apesi mbongo ake na recherche okopekisa isusu te c'est ça bon sikoyo ntango ya kosala ba recherche wana akozwa bakisi na biso siko bakolo eloko tokobénéficie su te ye kisi ya $50 wana akoyawa ekobimata $10,000 na kisi asombaki na $50 po akoya kotaxe yango plus moni ke biso moko soki nga nazwi kisi wana ndeko na ngai kongola atimoli yango na mboka na biso apesi nga ese nga na uti yango cher te mpona nini ezali bandeko na ngai nde nazali kotraite mais chinois ntango yo otekele ye eloko na $50 ntango akokende retour na ye kozonga awa akozwa mwa kisi wana mwa produit ya kisi wana moke acheli yo ale reste etikali eza mai na ye ya pamba atekeli yo mpe cher amona ozoba dans ce cas tokoki kolinga kokata nzete pamba te kokota na zamba pamba te yawo natunaki nkumu sango nino omemeli biso ya sika lelo sango nyonso nayaka na yango chaque jour ezali ka médecine triade kasi na kati ya médecine triade tozali kolakisa ke médecine triade bamosusu bato mosusu bazoyoka ngai nyonso te na lingala na lokota ya lingala médecine triade ezali nini médecine triade tozali kodefinir yango ezali oyo tobengi bokolongono ya misato na banso na lingala ezali nakoki koexplike yo lisusu nini bokolongono ya misato na banso na lingala ezali nini ezali médecine oyo ezali kotraite bokono misato tozali kotraite bokono ya environnement tozali kotraite bokono etali njoto tozali kotraite bokono etali esprit soit elimo ya mutu c'est-à-dire esprit corps et milieu ezali bokolongono wana ena bokono wana ekubanda kozalaka misatu kasi médecine triade comme bokolongono ya misatu na banso nde ezoya kosala face na bokono ezali na bato na kati ya bokono misatu wana ya elimo ya nzoto mpe ya esika nde tokoki kokuta bahemoroïde nde tokoki kokuta batyphoïde nde tokoki kokuta bamalaria nde tokoki kokuta badiabete wana nde koya kosala traitement kasi ndenge otuni ke toyeli bino lelo nini toyeli bino lelo ezali liteya ya koyebisa bato ke bokono ezali mabe bokono ezali koboma c'est ça eloko lelo nalingi nakoka kodemontre epai na bato par exemple bokono ya diabete ndenge diabete ezali lelo koboma mokili biso tolobi te bandeko ebele balelaki na premier etali diabete
biso tolobi lelo biyano emonani na malade etali diabète soit bokono etali mais diabète balobi ezalaka héréditaire bino bokosoni yango ndeni po ebotama ezalaka na bato selon bafamille surtout bagrande famille ndeko journaliste tozotraite maladie spirituelle bongo héréditaire nde ezali maladie tokotraite te de même bato bazali ke eza na ndenge ya famille na bango bokosoni mutu lokola mutu abela épilepsie épilepsie ezali maladie moko eza spirituelle esprit moko ezali kobebisa mutu na kati ya société toa kotraite yango bongo diabète ezali héréditaire yango te tokoki kotraite yango te biso tolobi boye diabète bato ebele balobaki ke diabète héréditaire batraitaka te balobaki ke diabète oyo etali nyonso na ba 3 catégories na yango nyonso ezali ya kotraite te ya calmant biso tobi problème ya calmant ezali te biso tozwi biyano na bakasa na banjete na biso mpe mai na biso ya Congo ezali na force ya kolongola nyonso po ete ntango nzambe asali kasa asali njete nzambe azazoba te nzambe ayebaki ke babokono nyonso ekozala et le fait ya ekozwa na kati ya njete atie force njete lokola Congo bololo ngai nkumulo nyenge ate mutu napesi bololo wana ezali naturel bololo wana ezali naturel et ke nzambe atiaki bololo wana mpona nini azwi njete ya paipai atie yango sukali azwi njete ya manga atie yango ngai aye kozwa njete ya Congo bololo atie yango bololo après ozwi bagu mosusu ezalaka na kati ya banjete ya différent c'est-à-dire ayebaki ke mutu akokoba na makanisi na ye na nzela ya elimo na ye akozwa bainvention akosala biloko oyo ezali na kati akokundola yango mpe akopesa solution na peuple na ye dans ce cas mutu akoki koyebisa yo te ke maladie héréditaire ekoki osila te nandimi ke ekoki kosila te soki nano yo ozwi biyano na yango te mais soki mutu asali biyano alali na butu amoni ndoto oyebi bakisi mosusu eza nde nini ezalaki te mais ntango mutu akufi na miso ya bato kisi ezalaka te moni mutu mosusu alali na butu baye kotikela ye message omoni kasa oyo soki opesi mpo na bokono oyo abiki so oyo message na biso tokolakisa ke science ezali statique te science ezali koévolue science etelemaka te soki bato bakutaka solution te na diabète na badimension na yango nyonso ezali ngonga ya 2014 lelo te biso tolobi oyo ezali ngonga na biso bato baza na diabète bazolanda na ngongo oyo yo sango likambo nini koloba na bango mpo bazala satisfait quand même likambo na koloba na bandeko na nga bazali na bokono tolobaka na lopoto chaque chose à son temps likambo na likambo eza na ngonga na yango elingi koloba ke atako okufaki na bokono atako ozalaki na bambemba eleko ya liboso soki obeli biso na médecine na biso triade tolobaka mutu po aza na bon état il faut azala na esprit na ye d'abord ezala posé elimo na ye d'abord il faut ezala posé nde mutu wana azala na santé ya bien soki elimo na yo ebebi c'est-à-dire obebisi psychologie na yo automatiquement yo okokufa na yo kaka mpona nini eloko ebomaka nanu mutu ezali bokono te eza nanu elimo ebebi c'est-à-dire par exemple oza kokende koluka mbongo me bayebi so kozwa mbongo wana te osala ndeni esprit ebebi deke nzoto elembi eza nzoto oyo te mutu elembi ezali eloko eza na kati na yo nde ekomi fatigue deke ya alembi oyo ali bokono azwi force yango yo mutu ya diabete oza kotala nga ngongo oyo na par rapport na question ya ndeko journaliste kobanga eloko te zwa nano makanisi nao matisa yango kende kobomba esika mokono akoki kokoma te mona lokola oza na bokono te avant nano okutana na médecin na bino triade soki nano okutani na ngai te tala lokola ke obeli na yo te oza na bokono te c'est ça eloko ekobikisa ye liboso ezali azwa pensée na ye déjà aéleve yango na niveau moko bokono akoki kokoma te ntango akokende kolukaka bamédecin nde akokuta biyano mpona nini oyo akolukaka nyonso akokuta yango mpona société ezali nzambe atikala kokende na eloko moko te nzambe mpe azalaka lisusu na biloko te nzambe atikela biso na société na environnement mutu soki aza na problème oyo etali bokono soki aboyi komona médecin akufi na ye nakopesa yo exemple soki mutu azali na mwasi na ye na ndako sikoyo aza na impuissance sexuelle soit aza na faiblesse sexuelle so alobi akokende epa bamédecin te akei na chambre abandi obondela ese akozwa biyano mais akosenga epa nzambe akozwa yano akozwa biyano akozwa yano te na ndenge epa nzambe bakendaka na likambo oyo mutu nyonso aza incapable ya kotrouver solution so yo balobi ke madame ye wana soki ofandi na ye okobota soit kende epa papa journaliste aza na kisi ya force sexuelle
yo lobi te nga nalingi ya bato te fona kende pa nzambe nzambe pa komona yo zazoba pona nini nzambe akoloba oh muto oyo nga na sina tika ba médecin muto oyo nga na sina ba médecin ngo atika banani nde bino bongo siko biso to banani biso to sala mosala oyo nzambe apesaka biso apesi biso makoki ya biso komona banjeto eza kobikisa de façon biso tozwa mayele oyo atikaki na kati ya njete topesa pa moto aza na bokono so biso toza wana yo boyi komona biso liboso nanu yo omoni biso soki biso tokoki te asema wana koloba non kasi yo moko moto osala nga pesa nga biano asema nzambe akoki kointervenir mais bakongole bazali kokufa ndenge nini azali na croyance ya ke likambo nyonso nde nzambe akokuta solution te solution nzambe eza nde bino non nzambe aza na basolution akutaka na basolution akokuta te napesa yo exemple ndenge namonaka par exemple yo ndenge oza boye dollar basala wapi na États-Unis no bon franc congolais basala wapi awa na Congo franc CFA basala wapi na Brazzaville no bon yo obondeli nzambe awa apesa yo dollar nzambe asala dollar te ozo comprendre mais sikoyo oza na makoki ya kokende kosenga dollar epa ndeko na yo mpe abimisika na chambre sote na poche na ye apesi yo ozomona eza bamakambo mosusu tokoki kotia nzambe te mpo na nini nzambe tokoki kokitisa na niveau eti ya se te nzambe azali supreme ya biso nyonso mais eza na makambo oyo azali kose charge na makambo oyo ezali société fo bakuta solution na environnement na bango esiko ntango bato baboyi kokanisa makanisi na bango ebota biloko ya solo automatiquement liwa na biso emonani mpo na nini bato oyo bayaki kotangisa biso bonzambe balobaki nini enseignant noir à croire et non à raisonner bayebisi yo ke na roi Leopolda atindi bamissionnaire oyo bayaki kodirige biso ke bote ya bato mwindo makanisi te po ete bango baza deja na makanisi bote ya bango nzambe te po ete bango baza na bonzambe po kende nde kolongola bango na bonzambe wana opesa bango ya lokuta donc na médecine triade pardon pe bolitaka contre biloko na zoloba oh papa mais tango tolobi médecine triade kasi totala esprit ya mutu tango tali esprit ya mutu osali pe esika na ye no mais bango bakangi biso na esprit bayebisi mutu akroire epa nzambe solution nyonso eza epa nzambe na pasi na yo na bisengo na yo nyonso mutu akokuta solution nzambe pasi na yo euti epa satan bango bankadre yo na cadre moko okoko obima te sadi soki osouffrir balobi satan soki ozwi bolamo nzambe wana bakotisa biso na motambo biso sikoyo toye na médecine triade kolakisa mutu il faut d'abord mutu a raisonner sur le plan scientifique azala na mabanzo na ye nde ekopesa ye nzela ya ye koyeba spiritualité na kati ya spiritualité nde akokuta invention osiko soki mutu aza koraisonner te automatiquement aza lisusu mutu te dans ce cas na spiritualité na biso tozali kote ya spiritualité du développement na kati ya spiritualité du développement yango nde tokote ya bato baraisonner ke bazala na makanisi ya croyance mpo croyance esalaka invention te dans ce cas na lolenge wana biso bato tosi tomoni nzela wana tokokoba mpo na kolakisa bango ke omoni bakangaki biso mpo na nini bateyaki biso tokroire nyonso epa nzambe ndima kaka me oreflechir te soki paster ayebi so likambo amen soki mosali na nzambe ata ya lokuta ndima amen sikoyo mutu moye asala lisusu deba na libere na ye eza te moye mutu asala lisusu deba ya kosala recherche ezali te ye abandi ozela solution epa nzambe mabe euti epa satan oro satan wana kutu aza mutu moko amonanaka te tomona eske omona adresse ya satan esika azala me ndenge mutu anga azalaka na adresse te ayaka koluka biso mpona nini bon sikoyo tata oyo asalaka biso ye amonaka satan te ke azonyokola biso dans ce cas nga na komprenaki te ke satan wana azali na ye te satan ezali yo moko journaliste satan ezali mutu oyo aboyi koraisonner sur le plan politique sur le plan spirituel sur le plan environnemental sur tous les plans disons sur tout le plan wana toza na plan misato scientifique politique et spirituel yo refuse koraisonner papa na bato basalaka politique il faut arrêver mpo na nini akoka kosala makambo etali politique mais na bato basalaka droit akotala makambo etali justice makambo mutu atali makambo etali science akotala boyebi mais biso bamédecin tokosala nini tokosangisa boyebi ya bonganga mpe boyebi ya spiritualité nde tokosala invention dans ce cas na médecine na biso tolobi te tokokende bongo te bango bayebisaki biso bateya biso boyebi te bapesa biso connaissance ya
makanicité kasi bapesa biso croyance boyambi. Comme téléspectateur moko atindi le message à lobby à confondre na Fumuntoto, à Fumuntoto. D'abord, je corrige que celui que nous recevons ici, ce n'est pas Fumuntoto. C'est un Kumu Lonienge, c'est ça, n'est-ce pas? À confondre, pour ngai pe nazali Fumuntoto. Bon, donc auto yambiawa azali même courant na Fumuntoto na koloba. Te Fumuntoto nano po tanga poser question alingaka loba mbala mususu bakombo mususu. Tango tozali bazoza kobenga nga nkumu ezali nini? Nkumu ezali na trois définitions. Définition ya liboso c'est noble. Moto oyo akoki kosala makambo ya mabe na liboso ya bato te. Nkumu azali notable. Azali moto ya koki ko siéger pona bato mibale babebani pe trouver solution, oui. Nkumu pe azali moto azali kotambwisa bato mususu soit iboke mususu. C'est-à-dire ngai pe nazali alors Fumuntoto est-ce que wana Fumuntoto ya politique ou bien Fumuntoto ya médecin ya monganga ya OK om Fumuntoto ya monganga ye mutuna na lobi boyeke kokota na terrain côté au terrain eza glisse terrain au côté eza glissant pour ozali ko maîtriser makambo za koloba te. Est-ce que c'est vrai ça? Bon nayebi ke oyebi na likambo nyonso et cause à la temps mususu pe moninga na yo ba traduire mutazo type ce message oyo apesi message na sepeli na ye po tanga lobi ke Teresa ali grissa ozo ko maîtriser makambo zo lobate te soki ayebi ke Teresa ali grissa ngana luka kaboye bato ndenge wana pe aye na trait ya grissa aye ko pesa biana bon na ebite terrain glissant na lobeli soki na aspect oyo zo bela makambo na bakisi osalaka ou bien ndenge olingo expliquer problème ya spiritualité na ebite ya lobeli na sens ni na lina répondre kaka na nyoso en global oui na lina l'accès que te mbala mususu ya zwaki boyambi o bateyaki ya libanda mboka nde siko koma amoniki na kei na schéma na bango te ya boyambi ngala kei na schéma ya raisonnement ya kopo ya po bateyaki bango liteya ya koyamba ya kondima nga siko nazosala révolution spirituelle ya mutu nyonso akokanisa po ete azwa biyano ye moko nano esoki azali na lolenge bayebisaki eke nyonso eza epa nzambe ya mabe eza na satan otomatikima akoloba Teresa grisa mpo na nini mpo na ye il faut oyo bayebisaki ezali amen akoki kovérifie te. S'il vous plaît, l'émission est en direct comme vous êtes en train de les suivre, mais si vous voulez dire quelque chose na médecin congolais, médecin triade, c'est mieux au salama texto. Sorotini message, tokotanga, tokotuna ye mutuna ke bobenga parce que soko bengi toko yambate. Comment vous avez la parole? Voilà. Na lingaki koloba ke Teresa glissante te pona nini? Teresa ali malamu. Mais problème ezali ya compréhension. Ngai na ye na liteya ya sika oto bengi médecine triade. Le seul ngai ne mutu nazali maître ya liteya wana. Dans ce cas, mutu yo alingi aloba ke tere wana ezali kaka soit ya kokoso, c'est-à-dire azali ko proposer nga tere oyo bateyaka ye liboso. Or tere wana nga na ye toyekoli. Batenga nga pe bateyaki nga liteya ya boyambi ya kondima. Tondima nyonso euti na nzambe ya malamu ya mabe euti na satan. Nga pe bateyaki ngai. Mais nga siko na longwe place wana eza lokola yo zo bombarder nga na 15 mètres. Menga na telemi na 25 mètres. Est-ce que ça c'est na yokoma? Et comme ate pona ni formation ba pesa ki yo ya boyambi wana nga pe nazwaki yango. Menga na dépenser yango na moni ke yango nde bloquer biso piège ba tiela ki biso pona tuka ko raisonner selon notre spiritualité. Dans ce cas nga na sauter étape na longo wana. Yo tango ko ba tere wana za moselu, c'est que yo zana no sika batika kabiso. Ozana no homme naturel, o komina no na homme culturel te. Biso tozi tolongwe na naturel, tozali ba homme culturel, c'est-à-dire tozali déjà que nzamba atikaka biso awa, biso tokokufa kaka na moi awa te. Biso il faut toluke sika malini po tokokufa na moi. Soit atikaki biso na malini, biso il faut tokende koluke sika moi ezali po na biso tobika. Dans ce cas, bato bazali kotika na position wana, yango tobenga ba homme naturel, bato ba changeaka te, bato ba monaka ba signe du temps te. Yango biso toza kopesa appel epai na bango po ete balanda biso esika tozali. Voilà, Nkumu, toi tu expliquer mon diabète, vous répondre dans ndeko ya autre côté le message que l'homme doit être dynamique et non statique. Si quoi à part diabète, parce qu'au PC espoir n'a pas de diabète qui va comme on a yo, il y a pas de problème. La solution est ali malade ni sous oyo au maîtriser les sous. Oui, na lingaki nano avant na kota kuna na si sa problème etali diabète, ezali terrain moko ezali mobulu. Oyebi ezali na bato mususu ti lelo bazali kosala bango chaque jour kochubaka bango bakisi de façon que
mutu wana atuba makakisi na ngonga nyonso. Mais sika esenga nini akoka kozwa traitement na ye mbala moko pe esili. Biso siko mpona diabete to conclure ke traitement ezali ya 1 mois tozongisi yo na basui toke kotala soko komona biyano na ote. C'est-à-dire ngonga ya kopesa bato calme ezali lisusu te. Wana vraiment tozali kolobela to akwasire. Bon, bokono ezali ebele pourquoi bokono lokola hémorroïde. Avant de commencer bokono hémorroïde, voilà, message monsieur Batindi le balobi. Bravo sur la vie sur avis aux autres sur Satan et puis sur la médecine qu'on m'appelle sur bravo. Bazoko zela adresse na yo. On des téléspectateurs atteindre ce message wana. Vous pouvez continuer. Merci ndeko esika tozali biso to bombaka adresse na biso te adresse na biso tozali na Pascal Bekatef sur avenue Justice numéro 10 bisi okukuta wana centre ezali wana soki okolinga koya kalate tango tokosisa émission tokopesa pe ba numéro na ba coordonnées bokozwa biso pe bokozwa biano na ndenge ezali. Mais nalingaki nalobake premier tali ba bokono ezali ebele mengongo ezali muke. Sali nalingaki nano na pesa batu wapi esika diabete utaka wapi esika sous hémorroïde eutaka. Ozomona ezana batu ebele bazoyeba te ko gérer ba vie na bango soit ba régime alimentaire na bango. Zwa lokola mutu banda botama komi na 30 soit 40 soit na âge na ngai oyo atika ko sala examen ya glycémie te. Ayebaka sucre na ye emataka ndenge nini ekitaka ndenge nini. Mutu azali kondimati sucre na ye dépassé niveau ya 125 après akomi diabétique. Mais soki ayebaki ke sucre esukaka na 125 na taux nango normal ezosuka na 125 et que dès qu'a dépassé 125 126 130 akomi déjà diabétique. Est-ce que diabète ezali bokono moko ezali ko imposer mutu ou bien mutu nazali ko s'imposer za diabète? Pona nini le fait yo koboya kotala examen na ya glycémie oboyi kotala biano na yango ekosala nini diabète akopesa o graisse na njoto. Or mabe ya graisse ezali graisse ezali nini mafuta wana mabe na yango na nzoto ezali nini omoni misisa ya mutu eza polele na kati makila esala nini eza nzela misisa eza nzela ya makila esika makila elekaka yango wana ba mafuta na yo esali lokola bibo na kati ya lidusu wana ya musisa na yo. Tango lidusu wana ekomi bloqué tango makila ekoya koleka automatiquement ekuti nzela ezali bloqué ya kosala nini makila koya na force oyo cerveau na cœur ba commander akotuta wana soka lekite esika okende kokwea soka okende kokwea côté ya droite mala mosiko okwei na AVC soki pe abeti okwei côté ya gauche wana ndo komi na mal chance okomona isumu kimana motepo côté oyo na gauche nde AVC salaka mutu soko komi paralysé na côté ya gauche okoumela na mokilité mais oyi kozala na paralysé côté à droite oyi kozala na 1000 chance ya koumela mais oza paralysé. Dans ce cas pona mutu aya kokoma kuna eloko nini ememaka mutu kuna masanga oyo ba kosalela biso ezali na sucre mingi. Mais bas primis mais bas alcool tout ça. Oui, batu bazokanisa ke primis ezali alcool mais ça le savoir que ezali pe na sucre na kati. Mutu azokanisa ke skol ezali alcool mazo bateke sucre eza na kati. Fa menzire tanga aza kolia biloko ba sucre aza komela. Ba bière azali komela. Ezali ko contribuer combien de pourcents na ndoto na ye. Atiki wana aye kotala sikoyo biloko na ye azali kolia bandunda bangainga ba biloko nini ezo contribuer epesa sucre. Il faut tango yebaka ke na fin du mois nyonso osali examen ya glycémie na yo. Tango kosala komona soit mataki soit ekitaki soko moni ekitaki automatiquement on maintenir ba biloko oliaki na sanza mobimba wana ke naliaka mingi ngai ezo matisa ngate tango nalie matembele mbala moko sucre nanga emati na banolia susu matembele te soki po yebi na okosala constate oke pemeni na monganga ata nkumulo nyenge ateme monganga aza pemeni na yo aza bien informé akoki koyebisa oke moni po bela diabète te tala ba biloko koki kozanga kolia. Voilà un peu esika bokono diabète ezali kouta na mutu ye moko eke bokono wana soki ndeko na yo tata na yo akufi na diabète c'est-à-dire tokomi na diabète héréditaire mutu ana alobi ekosila te soki to traitaki papa wana akufaki te est-ce que diabète linga esila te soki yo ozwi diabète to traité yo esili bongo soki yo tie mwana zemi akufi nde ekokosila te biso tolobi te bato wana basukaki na niveau na bango biso pe toye ko allonger na
na niveau na biso pe tokosuka bascientifique mosusu mpe bakoya me moto akoki kobloke te ko diabete esilaka te mpo ye asuki na barecherche na ye alingi abloke bato nyonso ke diabete ekoki kosuka te. Voilà mpe esika wana en tout cas ngai en tant que médecin triade nazali contre. Kasi mpona kokende na motuna na yo babokono ezali ebele nalingaki mpe kolakisa yo avant to explique hémorroïde topesa mpe bato conseil na kote ya hémorroïde. La plupart bato bayebaka te ke hémorroïde aleki meme sida makasi. Soki nalobi bongo na bato bayebi bakoki comprendre. Mais bato bayebi te bakomona nga lokuta. Mpona nini? Soki par exemple obeli hémorroïde akataka ba système ya circulation ya mutu nyonso. Par exemple soki obeli hémorroïde hémorroïde mususu epesaka mutu makima ya appétit. Olia lisusu malamu te. Hémorroïde mususu ekomisaka mutu akonda. Bato mususu babenga banga na sida, mais hémorroïde eselia ekala ayebi na yete. Mais babengi asazwi sida. Ayebi te kezali hémorroïde. Hémorroïde ekoki kopesa mutu akoma na impuissance sexuelle, aza na faiblesse sexuelle, aza na éjaculation précoce et que mutu ana awa fonctionner lisusu na couple na malamu te. Et que ako créer lisusu ba conflit entre ye na mwasi pe divorce ekoki kosala ekoti wana pe bana pe ba souffrir. Ozomona. Hémorroïde kaka ye akoki kopesa pe mutu vision mukuse ya komona lisusu malamu te. Azali na ba effet mabe. Et affaiblir vision ya mutu. Oui, affaiblir yo pe azana ba fatigue moko apesa ka mutu na lolenge ya kosala te. Bon, sima wana soka sisi kopesa ba douleur wana ayaka kopimisela mutu ba makila. Bon, mutu soki oza mona mobali okomi kosenye. Okomi kokoma lokola bana basi. Okene na sima ya ndaku okomi kobimisa makila lokola mwasi. Est-ce que ozali sous homme normal? Ozomona ke hémorroïde ba catégorie na ye ezali mabe. Tango akolongo wana akoya kobimisa wa michopo okomi na problème sérieux. Mais iza na bandeko mususu bakomaka déjà ke na toilette amoni déjà nzongo na ya makasi ebimi me ebimi makila. Mais mutu ana aza kobomba. Amona ke ya azali pomba hémorroïde akosala ye lokote. Zela et 20 ans après, pour hémorroïde abomaka na ye facilement te. Ya lukaka nano a déstabiliser mutu. Sima na yango nde akoya kozwa yo bien. Si otango yo ozwa komona manifestation ya makila ebimi yo mokolo moko na salite na yo. Kima mbango epa monganga, informer monganga, zana makoki ya kobikisa yo. Dans ce cas, wapi esika hémorroïde autaka na basusi. Na bande ko musu balekaki liboso nanga bango balobi hémorroïde ezali bokono eutaka na lipa ya mokokoli. Na kwanga. Bonga na lobi. Kwanga ya makasi. Voilà. Nga na lobi ezali bongo te, mais koipe kozala bongo selon na ba constat na bango, moto na science ayaka na ba explication na ye. Mais pona ngai hémorroïde d'abord ezali bokono moko ezali koya na ba forme ebele. Forme mususu ezali bato baleaka bien te. Système na bango ya kolia bazali kolia bien te. Moto mususu azala nzala mingi na kati ya libota na ye. Aliaka tondaka te. Ekreaka ye hémorroïde. Eza na mutu mususu azala mbongo ebele mazali kolia biloko ko sélectionner biloko sa koyeba kosala contrôle ekreaka pe hémorroïde. Hémorroïde pe azali kouta na nzela ya bato bazali kosala misala ya makasi ba travaux lourds ya kosala banda tongo tipo kwa ya kotelema. Hémorroïde eyaka. Mutu lisusu oyo azali lokola chauffeur mokumbi mutuka. Bassin oyo ezali kosala mouvement na chaque moment du 1er au 30 pendant 2 ans 3 ans asala ka musala ki chauffeur. Okotuna azala na hémorroïde te. C'est-à-dire hémorroïde azali bokono moko aza kouta na nzela biloko akolia azali pe kouta na nzela ya misala mutu azali kosala. Mais azali pe bokono lokola ba bokono nyonso. C'est-à-dire ndenge moto abelaka malaria, ndenge moto azali kobela diabète, ndenge moto ayoki faiblesse sexuelle ezali bokono soki omoni constat ya ba douleur lombaire ezali ko déranger yo awa na colonne lombaire automatiquement oyoki ba douleur wana avant na nebimisa makila sala constat yaka ko expliquer monganga. Bato mususu azaka mukongo ezo simba te. Mukongo ane ko mobima eti koto lokola estomac ayebi te keza ba manifestation ya hémorroïde. Dans ce cas à cause la nani ekomi ebele nde mutu ana akomi koya na centre. Soit ere ya kokota na douche boy soit na wese azoyoka lokola michopo mobimbezo ya kobima ye. Na ngonga wana nde akomoya na mbongo. Biso tokoloba oye na liwa elongo. Olinga kina no batela
njoto yo mona ki njoto non mais non tant mususa banda ko yeba na yete ke za yango peut-être une explication na bino boy muta ko yeba mais ezali pratiquement kongono c'est ça hémorroïde te eza pratiquement impossible muta bel hémorroïde ayeba te eza pratiquement impossible pourquoi hémorroïde azalaka na deux manifestations ba hémorroïde mususu yo kana ka douleur te et kaka tango ozali ko omoni bato mususu akosa 30 ans même na âge na oboye esika kenda na douche na ye na kosala banzongo na ye papa atalaka même salité na ye te nazali monganga na ko boya ko yebisa bango te mutu normal oyo azali censé ya kolinga nzoto na yo tango ke na wese zwaka pe mwa po osali salité na ko otali eza mwindo ezali pembe bezali rouge okomona onde ni ba toilette ni ekende kambala moko ke mais sikoyo yo ko kosala biloko andenge wana te po santé eza santé il faut nano otalaka moko na po na yo wana ya wese ko kochanga ta mopanze si motali qualité ya biloko zali kolia soki ezali mabe ozwi mayo sopi après kei mais chaque fois bato bele basala 30 ans 20 ans akotalaka salité na ete nzoka nde era nyoso asalaka wana makile bimaka ye ayebaka na ete voilà nkumu ayoka pe pasite oyo hémorroïde nyoso eyoka na capacité mususu oyi kozala ozoka na opasi na mukongo te ozoka ba douleur te mais eza kobimisa o makila pesa numéro ya téléphone parce que ngongo ekoki na bato baza kolanda yo nomoni bazotinda ba message ebele ndeni bakoki kozwa yo numéro na biso ezali 09 99 00 82 67 soit bazwi biso na 082 110 388 3 na suka wana ezali mpona bato ya kisasa et soki bozalaka na mwa internet na bino botindaka numéro na biso ezalaka okomi 00243 code otie code ya Congo okomi 999 mbala misato 0082 67 okozwa biso sans problème. Ok, voilà, donc toyambaki nkumu azana makambo ebele ya koloba il est jeune mais makambo ebele alobeli kaka lelo nga nazali susu jeune te na pedi cher monde mutazana âge na nga plus de 38 ans. Voilà, donc plus de 38 ans susu jeune. Toyambi papa nkumu. Toyambi koko mfumu nkumu pardon. Vraiment vous avez suivi ces explications. Je crois que il y a une famille qui est fidèle à cette émission. Il s'agit de la famille Rocky Mabanza na Kanluka. Papa Rocky Mabanza, maman Matondo Oniki, bébé La Joie, frère Principe, Jonathan, Myriam, maman Chéribé, madame Sylvie, madame Bobette, Bino nous sommes vraiment te remercier Bino. Nandeng Bozaka fidèle dans l'émission Culture et Société. Merci et je vous souhaite bonne suite de programme sur la RATLJ. Mfumu, merci du fait que vous répondez à une invitation à Biso. Merci. Ok. Merci.